Nayoki yo, me naza komona yo te. Nakozela yo oya kosala yango awa na mboka na ngai ya Israel, na Jerusalem. Nehemia akontinaki misala na ya construction. Sœur na ngai, na kobota oyo naza kokomi kobota. Kala kala ozalaki kobota te, bato bazoseka seka yo. Sikoyo okomi kobota, bakomi kolobela yo. Ba decourager yo te. Libala na yo wana lobi lobi ezalaki ya mpiaka ya ba crise. Lelo mwa mozwi ekoti na kati ya libota na yo, bato bakomi koya koloba mwasi yango azosalaka kindumba, yango wana mbongo ezokokote, mwasi yango aza na misala ya boye na boye, yango wana bakomi komona claire. Tant que oyebi ke makambo yango eza yango ya solo te, banguna na yo bakoya ko attaquer yo. Sambalati na yo ye wana, yeba ye. Tubayo na yo ye wana, yeba ye. Yo kaka Nzambe na ngai, sunga ngai. Batela ngai, lakisa ngai koma na kosala na, na mpo na continue misala na ngai oyo. Koboma temps te ya kosambela Nzambe na ngai, boma ba ennemi na ngai. Nzambe na ngai tika kaka nasala. Non, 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 non. Yo senga na Nzambe apesa yo courage mpo continue na projet na yo ya mission na osi obandi. Kosenga su Nzambe makambo mibale misato te. Nehemia eloko asengaki epai na Nzambe, Nzambe proteger biso kaka mais dejà allure na biso oyo tokotika yango te likolo ya ba makelele eza kouta na gauche, Ba bruit eza kowuta na droite, biso toko continuer na misala na biso. Ba nguna bazali na bisika nionso toko kende na vie na biso. Yeba nani yango azali sambalati na yo, yeba nani yango azali tubayo na yo. Partout okende na monde omoni mutu azo kotiela yo ba cale, benga ye tubayo. Omoni mutu azali koloba loba contre vie na yo, benga ye sambalati. Sambalati na yo na tubayo na yo ndeko na ngai place oyo tozali. Tika tokende kozwa susu repos na biso ya suka na ntango tozali kozonga. Ngai frère na bino Joaquim Zambwana, tokoyeba koma tokoatakele conclusion ya suka se Sambalati na tubayo. Alléluia. Bolingo na nga na Yesu, bolingo ya suka te. Bolingo ya mwana Nzambe, bolingo ya suka te. Babomaki ye mpo na nga, akufaki mpo na masumu na nga. En avant, marche! Ntango tozokende nzela ya lola oyo atikali etali ye. Yaka, nani alingi tokende? Allez, marche! Ndeko na ngai etali yo soki okosede likolo ya ba place mpe na baye otia boye baza contre yo ozongisa boye batelemeli yo hey! Sambalati na Tuba yo mpe basalaki yango Nehemi me Nehemi alembaki te me azwilaki bango mpe ka stratégie ya contre attaque baya Bakoya na moi, biso mpe toza na bambeli tokobunda. Baya na butu, biso tokosala mpe garde tokobunda. Misala ya mongo ya Sioni ekontinuaki. Bible ekonfirmaki ete feti ya monene esalemaki, bamboka nyonso bazalaki invite baya kotala koma Jerusalem, montagne ya Sioni yango na temps ya Nehemie ezalaki reconstruit mpe ezongaki na kitoko na kongala nango koleka. Wapi batuba yo? Wapi basambalati? Est-ce baye ko détruire yango? Zero mpo na yo moto oza kolinga oyeba conclusion. Est-ce que Sambalati na Tubayo ntango bayokaki ete basali feti kuna inauguration ya basantier na bango, mitema na bango esalaki bango mpasi. Ils étaient aussi invités, yaka oya kocelebre na biso. Est-ce que bayaki? Zero, bayaki te poni mpo na soni, mpo batiaki ja balakalakalaka na mokili mobimba ete bokomona mboloko ya pamba oyo komata na montagne wana, mboloko ya pamba komata na, na mur wana baza kotongaka, mira yango ekobukana. Aleluya! Eske mira yango ebukanaki? Eske bayaki batina mwa groupe bato baatakaki bango, barepondaki bango, bazonga boye, reponse ezalaki, menace ezalaki. O oh, mwana ya Congo, yeba mboka na yo, oza na baennemi telema mpo na depart defense ya mboka na yo. Omoni ennemi, bimisa likambo place ezaleli. Hypocrisie ezalaki te place ya place ya Nehemie. Hypocrisie mpo na kodefendre mboka na yo tika ezala te. Hypocrisie mpo na kodefendre interet ya libota na yo tika ezala te. Hypocrisie mpo na kodefendre vie na yo na mosala na yo place ozali ezala te. Hypocrisie mpo na kodefendre kolata na yo, kotelema na yo, komaintenir na yo propriété na yo ya lupangu na yo ya ndako na yo ya bana na yo, baenemi bakozala kobanga bango te. Ndeko na ngai, place oyo tozali mpo na kotire conclusion moko kaka ete Sambalati na Tuba oyo bayokaki soni na miniti ya suka parce que bazalaki na plan ya koya kodetruire mire ya miraille ya euh, Sioni, me miraille yango bakokaki kodetruire yango te. Parce que bana Israël bazwaki deja stratégie ya sika. Stratégie na yo ndeko na ngai, koma koatake baennemi na yo, yekola yango. Na politike, stratégie na yo, koma oza na plan kitoko, bongo sikoyo bazali koya badétruire plan na yo. Yekola baennemi na yo, baopposant na yo, plan nini bazali kozala nango, plan ya kodétruire yo mpe ezala na plan na yo, koma koprésentele bango contre attaque na oyo ekozala ete orépondre bango ete bokokoka misala oyo ngai nazali kosala te, bokoka kodétruire yango mpe te. Sinon ke vision ezali vision, bino boya na vision na bino, ngai ya ngai vision yango oyo, mayele na ngai esukeli awa, bokoya kobakisa na likolo, boya kobakisa, mais vous ne pouvez pas détruire l'infrastructure qui existe déjà. Yaka na plan, yaka na attaque, yaka na réponse, yaka na mayele nyonso ezali koleka ya baennemi na yo na politike, na baennemi na yo na vie. Tozayebi na biso pays wana te, toyebi na biso mboka yango te, toyebi na biso mokonzi yango te. Eloko kaka ngai nayebi ete mutu nyonso azali na baennemi na ye. Tika ete mutu nyonso ayeba kose défendre devant basambalati na batubayo na ye. Construction chantier yango moto epesaki kanda ya Sambalati na Tubayo. Mutu nyonso akotelemelaka misala ya construction kitoko ezali koleka quelque part na ndako ya mutu, na lupango ya mutu, na pays ya mutu, mutu wana azali Sambalati, mutu wana azali Tubayo. Mutu nyonso akozalaka contre un système qui marche, mutu wana tika ye na baidées ya sika. Mais soki akoya mpona kodétruire baidées oyo ezali koexiste mpona lokuna na ye, mpona motema na ye ya mabe, mutu wana azali Sambalati na Tubayo. Alors yo Néhémie, ozali obligé oyekola stratégie, ozali obligé okabola l'information, ozali obligé oyebisa bato, yebisa peuple, yebisa mwasi na yo, yebisa mwana na yo, yebisa église na yo, yebisa bamembre na yo, yebisa baoyo nyonso bazali kocollaborer na yo na pembeni pembeni, na nzinga nzinga, ete tolata mapinga mpo tobangisa bango. Mpe bakoya na mampinga, biso mpe toloba na bango tozali mpe na mampinga. Bakoya na mibali, biso mpe toloba tozali mpe na mibali. Mais mama ya likambo, kofukamela baennemi na yo te, kocollaborer mpe na baennemi na yo te, na ndako te, na mosala te, na quartier te, na libota mpe te, na bamasta mpe te, na pays mpe ovandi te, na condition moko te. La loi, c'est la loi. Garde baloi, tambola na baloi, mais kobanga mutu sur base ya bobangisi na ye ya gegegegegege te. Telemela banguna na yo. Balakalaka oyo Sambalata ayaki na yango, balakalaka oyo Tubayo ayaki na yango, na minute ya suka ekweyaki na mai, parce que Néhémie ayekolaki mpe stratégie ya sika. Est-ce stratégie yango asengaki yango epai na Nzambe? Ngai namonaka yango na Bible te, mais il s'est agenouillé seulement pour demander Nzambe protéger biso na misala tozali kosala. Mais dans l'entre temps, asengaki mpe Nzambe teke tosala nini. Mais ye moko Néhémie aye komona ete oyo ezali bitumba ya face à face, banzoko na banzoko, tokobunda yango. Bakoya na mampinga, biso mpe tokoya na mampinga. Bakoya na baattaque, biso mpe tokoattaquer, tokocontre-attaquer bango. Nde ndenge wana ezalelaki. Ndeko na ngai, baennemi na yo azali Sambalati, baennemi na yo bazali batubayo. Tubayo ayaki kaka na eloko moko: mur wana, ata mboloko ya pamba matele yango ekobukana. Oui, tubayo na yo akoyela yo ke he ndako wana azotonga, zelaka érosion ntango oya te, ekobukana nango. Place wana azosombela lupango te, he zelaka leta ntango oya te, bakobotela bango yango kaka mpona kolembisa yo osomba te, mpona kolembisa yo osala misala na yo te. Mwasi wana, he toyebi ye te, si azalaka samuzulu te, yaki kobala fille wana, si biso bana quartier toyebi ye te, avandaka calme te, aza pulapula mingimingi te. Mais okomona inane libala wana soki ekoki, tokotala mabala ezali bato balobela te kosala inane te, lelo ekomi na 20 ans. Mabala ebele bato balobaki ete ekosimba te, lelo eza nango kosimba. Basi ebele balobaki ete bakobota te, basi yango bakomi kobota. Bato wana balobaki makambo bazali, ce sont des tubaya. Ndeko na ngai, place nyonso ozali, yekola tubaya na azali nani. Se na ngai, place nyonso ozali, yo mpe moto ya misala ya batuba ya koloba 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 contre bavie ya bato, yeba ete banemi bazali oyo bakorépondre yo. Mais mpo na lelo oyo, toza na kote ya batuba yo te, toza na mateya etali banemi. Tika ngai na yo tobima Néhémie na vie na biso, na quartier na biso, na libota na biso. Toza kotindaka bambongo mbongo, baza kodéranger yango. Bima Néhémie, kolemba te. Oyo nabandaki construction na ngai, mais depuis ka nazotinda bango mbongo, misala mpe eza nango komata te. A esili lupango na abandonner yango, misala yango na abandonner. E Néhémie abandonnaki te, achangeaki stratégie. Ferme na ngai nazolinga nasomba, mais ata nakosomba yango mpe ntango banzete bakobota, baennemi, bamiyibi baonda liboso koliaka bafruit na ngai boye na boye, ah, nakosomba su ferme wana te. Ehe, okotikala jamais kozala na ferme. Mais telema lokola Nehemi, zwa décision. Mpo na nini bana ya diaspora bazokoka kotonga balupangu te, et puis bato bazwaka mbongo mike mike? Bandeko kaka baza kose débrouiller, baza na balupangu, baza koconstruire. Yo mutu oza kozwa badollar, yo mutu oza baeuro, oza na lupangu te, oza na tala bikoke moko te, parce que tu es dérangé par des Sambalat et Tuba. Yo mpe ozali kofukama, ozali kobanga bango, ozali kozonga nsima te. Ah, nayebi kutu histoire inter, ntango atindaki mbongo babriques, mbongo yango nyonso bamelaki ye. Nayebi kutu inter, ntango abanda kotonga ndako ne, bato bayeka boye, akende kotala boye, ni brique moko kutu batia na bango te. Ngai mpe nakosala bongo te. Osali bongo, ndeko na ngai, Sambalat na Tuba oyo basi bagane yo. Kasi zala Nehemi. Ah, nayoki ke kuna batindaki babriques, batindaki bambongo, bambongo basakani yango. Ngai nakochanger stratégie, ngai moko nakokende, mais pourvu ke lupangu na ngai nakocontinuer kosomba yango, nakocontinuer kotonga, econtinuer kaka. Balenga, problème ezali te, nakocontinuer kaka. C'est comme ça où misala ya construction ya muraille ya Sioni ezwaki ta molai likolo ya basambalati na bato oyo bazalaki bakale na nzela ya baconstruction oyo. Basanti nyonso ezwaki retard. Soki koye kosala une année, esali peut-être 5 ans. Pourquoi? Parce que y a eu trop de stratégie. Yo kumba 10 briques et puis tia mbeli na pembeni, okokitisa babriques nyonso, okuma noka brique moko. Misala ya mur ya Sioni ezwaki ta ya molai likolo ya basambalati na Tuba. Mais mama ya likambo, mongo wa Sioni etongamaki kaka, mais avec cette difficulté des ennemis. Yo mpe lupangu na yo wana, yo mpe ferme na yo wana, yo mpe misala na yo wana, yo mpe bamakambo nyonso olingi kosala, yo mwana ya diaspora, message ezali mingi mpo na yo mwana ya diaspora. Kotika baennemi ya famille na yo te basakana na yo te. Kotika bamasa basakana na yo te, basakani na yo. Kotika mpe projet na yo te. Yekola kaka stratégie. Mboka ebebi, mboka ebebi. Nani yango akotongela biso montagne ya Sioni soki tokomi na kobanga? Nani yango akotongela biso ndako na biso wana na mboka na biso soki tozali kaka na kobanga? Ndenge nini changement ekoya na vie na ngai, mpo bana na ngai lobilobi nakufi na ngai baya kosepela na vie na ngai, soki nazalaka na kobanga, kobanga? E ndeko na ngai, Sambalat na Tuba oyo bakotikala kozanga na mokili te. Ozobanga bango lelo, lelo nde jour ozo kozwa bongo, lobi ntango kozwa mayele, bozwi esili. Tomoni bambula oyo mpoto ezalaki kopela, kopela, kopela. Biso nyonso toza kozwa, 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 kozwa bapossibilité ya kosala bamakambo na bamboka na biso ezalaki, mais toza kobanga basambalati na bato bayo. Sikoyo tokomi na courage kaka. Basambalati baya na bango, bato baya na bango, lidusu akozwila vide ekangami. Hey!